La Bible nous dit ceci. Chaque chose a son temps. Likambo na likambo ezana tango nango. Tika tena biso malade o evandikat na yo wana. Eko sala nini? Eko lungwa. Pendant 12 ans. Nazo nyoko amana manadi pendant 12 ans. Ezo domine likonanga. Na kote bo hôpital. Na luki solution na batu nyo sa tika liko zwate. Lukan zamba tindiga na peso message. Alobi, natamboli partout na jui lobi kote. Même mbongo nga na zanango esali musalate. Voilà, nous sommes là, c'est bien votre mission, gloire à Dieu. Excusez-moi, présenté par votre bien-aimé Diedo Dias. Je suis là, cherchez-moi sur Facebook, Diedo Dias officiel, TikTok, Père Dias officiel, donc Père Dias officiel, Père Dias officiel. Nous sommes là aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis avec un homme de Dieu, avec lui, on va essayer de parler, on va essayer de questionner, et puis c'est lui qui va répondre certainement à nos questions et à nos préoccupations. Vraiment, on a bien beaucoup de temps. Un grand merci à DVM, chaîne les OPS, ça espace, pourquoi pas à l'homme de Dieu, le prophète, le frère Daniel Nel Gaba Bengaye. Alors, on a un bel ibino, le prophète Josué, nous sommes avec lui, net au décortiqueux sur ce qui concerne la domination. Prophète Josué, bonjour. Bonjour, papa Dieu donné. Bonne santé, papa. Dieu fait grâce. Vraiment. Alors, bah, dans un bazou, liba, quoi, on a une émission, bah, dans la posa, sérieusement, bah, yé, bah, message, le mieux, bon, quoi, allez, l'eau. Message au toyeli ban nzambe kati na mokona lelo na mission na biso oyo ya domination ya ba malade ta domination ya malade na ngipe na pesa message na muto zolo na biso tang na kati na mission lelo ozwami na kati na pays oyo ozwami na Europe kombo na ngo France ezana malade moko ezo domine siko liko na yo. Nzamba sala butu po moto lala kasi ozola la lesote après emission to kopesa numero okobenga to kosambela pona yo nazo pesa deuxième message na moto moko jomi na Afrique d'ici na mama moko jomi na Afrique d'ici azana mwana na ye azo déranger vraiment mingi to batambo na hôpital ya lolenge na lolenge kasi bazu solution ya malade te. Ils ont la domination, mon corps est malade, ou ils ont dominé quatre nabango. Bien aimé, Nathalie na Bible, comment na mutement combo na yé Job. Job a zaki muto zaki na bojuming. Un moment donné, domination mon corps est malade, côté na quatre nanda kuna Job. Et comme il co dominé yé le colon na yé. Domination malade comme il co dominé le colon ya Job. Job a commis un niveau à cola que la jour où il y a botama mabe parce que malade comme il condamnait le corona yé. Nathalie na Bible na moni moi na mon chobané kotanga makila a sali 12 ans. Bien aimé, on moni mokilo tozan angolelo. Choki kezo mona yo zo nyo kwama. Boko sekate pona mbongo o yo zanango. Bako siko de pona mituka o yo zanango. Bako siko pona ko nyo kwama o zo nyo kwama nango lelo. Ezo na maladi msu ezo domine kati na yo. Ezo nyo kola yo. Na balo lenge nyosho. Mwa na mwosho mwana yiko tanga makila. Azaki na mbongwe bele. Kasi na Bible wabenge la femme du père de sang. Azaki na mbongwe bele. Atambuli na bopite na lolenge nyosho. Pour na koluka solution est malade na ye. Donc domination est comme ko dominer li kolo na ye. Parce que azanga ki lobiko kati na ye. Abandai koluka na façon nyonso azwa lobiko pour bimana kati na malade azaki nango. Bien aimé, et sali 12 ans. Tala 12 ans domination est malade. Yo mutozo landanga, o sali jour moko. O sali deux jours, une semaine, un mois. Il en est déjà 5 ans malade domina kaliko na yo et domina kanali bota na yo nangina yebisa yo sokondi meli Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobiki sina yo aza capable ya kolongola maladi wana parce que bibe lobi ete si vous demandez quelque chose à mon nom je le ferai comme mina mokana na Jean chapitre 14 verset 14 abi oboko senga na kombo nga na kosala yango. Moi, si y a perte de sang,
tango comprendre que malade zo dominer likolo nanga pendant 12 ans nazo nyoko mana maladi pendant 12 ans zo dominer likolo nanga na kote bo hôpital na luki solution na bato nyoso la tikali ko zoate mais cette fois-ci na vanda kimiate yangona mutu nyoso zo ndabiso kat na mission alelo ko vanda kimiate benga ko vanda kimiate lukan zambe na mozindo bien-aimé kondima ya mutu poabi kanali kambu eza kondima nangate keko sake pote yobika eza kondima mutu keko sake pote bomo une changer eza ka kondima na yomoko so kondimele Yesu Kristo aza capable oto benga ke le docteur par l'excellent aza capable ya kobiki so na kat na malade zo dominer likona yo bien-aimé moi na mo 72 ans na malade aluki ba solution par ci par là azu solution ata mokolo mokote. Mais le jour où il s'est décidé que cette fois-ci, na kuta na Yesu Kristo. Na ebi ke pona kuta na ye. So emina le kaliboso na ye. Batu ba okalenga na ozolobi kote. Bien aimé, pendant que ovani na kat nandako, to ovani na kat na hôpital, olembi déjà na domination malade. Olembi déjà na domination ya malade. Pendant que albi ke na tamboli partout, na jui lobi kote. C'est le moment na luka muto akope sanga lobiko. Bien aimé ko luka ngate, mais luka nzamba tindinga na peso message. Alobi na tamboli partout na jui lobi kote. Même mbongo nga na zana ngo esali musalate. Mo lobiko mosusu po bika. Okoki ko dépenser ebele. Ko dépenser même $1,000, même $3,000 pour na kaka ya maladie ya mukio ezakat na obiki pete. Oyo kotambola plus de 5 hôpital baluki maladie pe ba monite mais moi na mon sono habite na tamboli partout na zui solution te solution nanga ezaka na mutu moko ko pesa ngo kombo na Yesu Kristo tango amoni Yesu atali ke so mina le kaliboso batu ba okalenga na zolobi kote na oleka na simba na osimba elamba na ye bien aimé asimbe ka ke lamba ya pamba azui lobiko domination et dominaki pendant 12 ans ya malade mokolo wana tikake yango na ekolo bela mutu moko kat na mission lelo moko na o deje koki tango na ye koki la bible nous dit ceci chaque chose a son temps likambo na likambo eza na tango nango eza na temps o malade dominé kat na vie na yo eza na temps o malade dominé kat na libota na yo eza na temps o malade et dominé kat na bana na yo eza na temps o malade dominé kat na mobile na yo eza na temps o malade dominé kat na mwasi na yo c'est le moment Yesu Kristo est ko luka yo pona ko big so kat na maladie wana Job tango tel que malade komi ko nyo ko langa mwasi na ebisi alobi finga no nzamba ngo okufa na yo. Parce que malade zone yo kola yo. Ezo ne bien ba tuba lembe bango na tango yo. Ba tali ke ba meme na hôpital o solution zo zwa mate. Ba bimi hôpital o ba koti na o. Ba koti o ba bimi o. Ba koti o ba bimi o solution zo mate. Abi na lembi nanga. Na lembi nanga. Malade ngo ezo si la te. Domination malade zo domine kaka kati nanga. Kasi Yesu Kristo e ko luka yo. Yo ka verse o tozo tanga na mokona lelo. Esaïe chapitre 40 verset 29 à 31 à Esaïe chapitre 40 verset 29 à 30 à 31. OK. Voilà, Esaïe chapitre 40 verset 29 à 31. On lit, la Bible dit, il donne de la force à celui qui est fatigué, yes, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Yes. Les adolescents se fatiguent et se lassent et le jeune homme chancelle. Mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme des aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Amen. Bien-aimé, yoka pena ndenge Esaïe lobi na biso. Esaïe chapitre 40, verset 29 à 31. Ape sakamakas na bato ba lembi. Pendant que yo ven na kat hôpital, on lembi déjà pour na malade yo dominer l'ikona yo. Ça fait déjà ba ne ebele. Ça fait déjà ba moi ebele. Domination malade déjà l'ikona yo. Ayongo Yesu Kristo ayeko peso makasi. Ko luka ye kat na emission oyo. Ayeko luka yo kat na emission ya moko na lelo. Bien aimé, oya tindinga na pesa yo message oyo. Pendant que ven na kat na ndako, lokolo wane zo lali sote na moyi, na poko. Pendant que vous venez à 4 nandako,
mutuana ezotika yo tezo nyokola yo pendant que vena katna ndako malade ya pe mawana ezotiko te ezo nyokola yo pendant que sala katna hôpital banda okoto hôpital hôpital est comme une place où yo la mukelaka place où yo la la ka moyo obima ezate bando koto hôpital malade moko e dominaka likona yo yango na ngina ebisa mutu moko nazo déclarer pour na vie ya mutu moko nazo déclarer pour na liboté ya mutu moko o bazomi na tang o na bakaya ba malade o bazomi na tang o na ba problème ya lolenge lenge ya malade zo dominer kati na bango kondi melangate ndi melande Yesu Kristo kondi manayo nde kosa ke nyo se changer. Benga bien-aimé, toko bonde la po na yo. So ke zana domination moko esala 3 ans. Na vi na yo na libota na yo. Ya malade. Kaka ndengo zondi mina Yesu Kristo za kapabili ya kotika yo. So ke zana domination moko ya malade e domina kana mobali na yo. Na mwa sino na ba na yo. Esali ba mwa ebele ba ne ebele. So kondi meli Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikis na yo. Malade ya domination wana ezotiko na kombo na Yesu. Bien-aimé. Tala na Bible na mokanda na Jean Zaki na mobali moko esika na ye ya kolala pe ya kolamuka landa penda message ou bien Zaki peme na liziba ya Bethesia asali 38 ans pembe na mai Zaki na mobeko moko mutu nyoso ajobela atoza na maladi ndenge nini soko ki ange na nzamba kiti na kati na mai Maye ningani obwa kami na kata mayo zui lobiko. Me mutu wana asali 38 ans na kata malade. Donc domination ya malade. E bandi ko domine panda 38 ans. Azwa ka lobiko te. Batu nyoso bayana simana e babika bakenda. Yo mutu olembi na malade moko shongolo. Yo mutu olembi ose batenda kozwa su solution wapi. Bene me benga. Ndi mena nzambu atilinga. Azan zambo o ya bongo la kamakam. Azan zambo biso to benga ke le docteur par l'excellent. Donc azan capable ya kolongo la malade ate seli bambula lolenge na lolenge nini. Bien aimé, soki maye ningani o ya kobwaka ba muta liboso na kati na mai azui lobiko. Kasi na tourne bande kokokate. Amina yeza eka ke tokona ye. Mezaki na mokolomoko Yesu Kristo azoleka. Yesu Kristo zo le kalelo kat na vie ya mutu moko. O ya lembi deja na malade. O domination ezo domine ye. O maladi moko ezo domine li bota na ye. Yesu Kristo lelo zo le kat na bomo ina yo. Aleluya. Pendant que sa di 38 ans kat na li ziba ya Bethesaida. Yesu Kristo zo le ka. Amoni mutu moko ume na malade. Atuni osali kombe de mbula awa. Abise nazana mutu te. Oaza kapabili ya kubwa kakana kati na mai. Pona zwa solisyon. Banda na vanda awa. Nasali 38 ta kati na oe shika. Plasho vandi. Osali 5-10 na upitali moko songolo. Peteko okota ndako. Ozala kabia ubanda yako sala. Maladi moko ye edomina. Ekoti sayo ndako sali ba mvula ebele. Tika na ebi sayo. Yesu Kristo ayeko lobana yo telema. Po okende. Nyonso evandi saki yo wana ezotika yo. Mutu nyonso zola nde mission na zo deklare na kombo na Yesu Kristo. Nzamba ye di na bala. Nyonso oya malade. Ebanda yeko domine na vina yo. Na libota na yo. Na baa na yo. Tika te na mission ya leno mutu zola nda etika yo na kombo na Yesu Kristo. Biele me. Tangu Yesu Kristo amoni muta ume na malade. Ayebi siye. Yo pona yo okuta na mai topo bika. Bien aimé, mai te, mungwa te, buji te, mafuta te, ka kombo moko. Oye komami na Jean, chapitre 14, verset 14. Si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Yo mtozo landanga kati na mission elelo. Nabi na kombo na Yesu Kristo. Soki to sengi, soki to beleli yango akokokisa, akolongo la domination malade, oye za kati na bomo ina yo. Aebi sina ye telema pe kende. Ko telema o a telema ki malade ume e ume la ki kati na ye. E sali bambu lebele, malade wane saki nini, etika ki ye. Na zo deklare, na mutu moko a zo landanga. Eza lo zwami na Amerika, eza lo zwami na Europe na tangu o. Eza na malade moko zo domine mama na yo. Eza na malade moko zo domine mubali na yo. Eza na malade moko zo domine mwana na yo. Ozo komprente mwana nga za aki bie, me koma komi malade komi konyo kole makasi. Soko ndimeli Yesu Kristo.
obengi soki émission na biso esele obengi toko bonde la po na yo nion se malade bande ko dominer e kotika yo. Alors, prophète Josué, tozoka soutenir un message au Pesiwana. Alors, nengi koloba, tongi to explique to yeba. L'autre monaka et comment ba charlatan. Bon, je dirais bambikudi ba te belé hein, ba comment obik ça. O kana susu yaka, na sa sakamba su yaka, na biki sa raboye. Et comment mon trois bloko wana? Net na ba kawana. Ba tombe ba sa ba prophète bon ba ba nganga po to comprendre té en fait. O ka ba comment o mona, ba comment o bikola, ba comment o l'esprit des prophètes reste aux prophètes. Et ça, je suis sûr que ça, l'émission, je suis sûr que yaka. Oye kota ki na molimo ekobima na molimo toko ko bengo te papa yaka zwa mai simba bo emela sala bo eza impossible ngai mutati ninge zande Yesu Kristo na ye ko bikisate na makas na ngate na zana nguyete yo ko bikisa mutu na zate na nguyete ya kolongola maladi kat na mutu. Moto azana makoki wana nyusu zande Yesu Kristo. Soki na beleliye po na kaya mutu moko songolo aume na malade domine kati na ye. Père éternel azana makoki ya kobikisa ye. Yesu Kristo azana makoki ya kolongola ye malade wana kati na ye. Donc batu msu deja ba lembe oki ke prophète moko leki azo benga bato benganga sala boye jo mai allo boye da koma pe mingba ko mona ba je ya bato. Menga na ye ko la ki soyo véritable ensemble onga moko na benga ke le docteur par l'excellent oy atala ka nombre ya ba moate atala ka nombre ya ba nete atala ka nombre ba jourte soka lo bile lo le lo zobika imutu nyoso oya kondimela Yesu Kristo kondimela ngate ndimela ne Yesu Kristo oya tindinga pona pesa yo message soko ndimelo kola mokondi pe mobikis na yo tika tena biso malade o evandikat na yo wana ekosala nini ekolongwa. Voilà, malade 24 na yo kolongwa benga msala nzambe. Voilà, c'est le message, ezaba message yo ezote ya mana mission yo gloire à Dieu. Donc ça dit il y a vraiment vraiment la grâce et l'onction du Seigneur dans cette émission, hein, parce que c'est une émission qui bénit aussi les gens, allais-je dire. Alors, papa, tu dois continuer dans le biso kaka. Ndeko yo, aïe ba ke lo kwa batu. Maintenant, ton aïe ba ke lo kwa batu, babwa ke le maade juye. Si vous aïe ko luka yo, est-ce que mouton robika, to formi na robiki le ozalan dengen ni? Po mouton, oya aïe ba ke lo kwa batu, babwa ke le maade, parce que à cause de l'eau qui bâche, les bibles le bâchent la malédiction, ça cause ça sera nul et sans effet. Car ce qu'on dit malédiction est juste moto, parce que ça n'a cause n'ango, cause oyo aibi et l'eau qui a moto. Quand on aye à l'okingate, à l'okinenzambe, oya tindinga, oya ponanga, pote babonde la pone malade ou ne sanini elungwa. Bien aimé, problème oye cause à la carte naie. Sokan dimi Yesu Kristo lokola mokondi pe mobikis kati na motema na ye ayamboli asali repentance atali ke na koyiba lesusu te na kosala susu loko moko te na ndimi Yesu Kristo nzambe na biso ali nzambe ya mawa ndenge bibelo bete azamo bola na kanda pe mozwi na mawa dozana ba mawa ebele akoyokela ye mawa pa kobikis kati na maladi wana. Voilà, donc nzambe ako limbi sa pa ko bik sa prophète. Il y a des gens qui nous regardent mutumo roza na poto za partout partout za roza na braza roza na gabon abi est-ce que ezama solo que délivrance en musique est possible net nga na boy est-ce que ce ko bon de la pona mutu musika net ta biso bon émission abi est-ce que o repo bon de la pona pa bikinda ta biso kan émission délivrance en musika est possible avec Dieu. Soko tel na bible tali Bartimée batu bazaki ebele kasi Bartimée tanga yoki ke Yesu Kristo azali koya azaki musika apusene no pembe nete abande de ko belela na musika
fils de David, fils de David, ayez pitié de moi. À cause ya musika wazala ki tango abeleli fils de David, mongongo mwanato na Yesu Kristo saki nini eyoka ki mongongo na ye. Ata ozwami musika, net na pesi message ya mutu moko ozwami na France. Na na film moko ba beta ki ye. Ezo nyoko la ye, azo la la te. Dezo nyoko le pena makasi, azo pena musika na biso. Voilà. Soki ke abeleli Yesu Kristo, nzamba tala ka distance te, aza capable ya kubikse kati na maladi wana. Ouais. Moto pa azomi na kadina Afrique d'ici ya moane moko zonyo kolaye soka beleli kaka Yesu Kristo atana atai wapi bipa inyosho ezwami ye soka ndimeli Yesu Kristo za capable pe akobix sa moane kat na maladi wana. Alors son ndimeli Yesu a capable akobix sa moane kat na maladi wana. Prophète Josué au pesi numéro de contact au sambeli pona batu et puis au pesi ba salutation numéro na biso ya téléphone ou ya WhatsApp eza plus 243 82 42 45 537 plus 243 82 42 45 537 pour na base ba mbote na biso na pese vraiment mbote belé na yo moko nano le frère Dieudonné Zamba Pambola yo ya ebelé et na pese pe mbote na évangéliste international évangéliste Daniel Mundongo et na pesimbote na pasteur Dieudonné Ngoy dondoi na yo kwa don na pesimbote na mama mami Mongoi na pesimbote na sœur Grace Ngoy pona libondeli na mutunyo sa zona ndabiso na tango e pona maladie wa zanango pona domination maladie zo domine kat na ye landa prière oyo. Yom tozana ba problème, ozana ba problème na lolenge nyonso. Yom to yoki message, peut-être nzamba lobi kaka pona yo. Benga na numéro o to pesi. Tokoki ko sambela. Père attendant to pesi, merci. Parce que zaki na makasi na biso te, zaki na makasi na yo. To pamboli kombo no poto zali nzambe malam. Papa, mutu nyonso o azomi na tango malade zo domine ye, na déclarer ça ça yepi na kombo na Yesu, azo lobiko. Kat na mokona le kat na mission o mutu sokolanda emission o Yesu Kristo soki sana maladi moko zo dominer na mabota na bango na kombo na Yesu Kristo maladi wanetika neto sambe petolobi. Amen. Amen. Voilà, c'était le prophète Josué, une émission Gloire à Dieu présentée par Diedo Diasso. Donc je suis là, je vous aime tellement beaucoup. Je crois que soki Yesu azongite prochainement to Diasso na prophète Josué na plateau. Un grand merci à toute la famille Diasso, un grand merci Nabassal Nzambetou Balingrabis, un grand merci Nadina Kopé Mbimo, Sina 4, Chef Alexis, Maman Nocha, beaucoup de gens, vous êtes tellement nombreux. Un grand merci à vous tous et tous ceux qui sont nés en moi demain. Moi, Nabino Yangouyo, donc je commence par. Waouh! Donc je commence aussi par Prophète Josué, déjà bon anniversaire. Pourquoi pas ma mère Mayani, Marie Mayani, bon anniversaire. Bah, Nanyo Swamé, Natombo Luno. Bambote, tout le monde est venu à Balayensima. Bye.